KW. Congo ma solo. Avec Congo Dialogue. Congo go solo là. Makam wa danger di. Kito. CongoDialogue.com. Bonjour, bonsoir, selon l'heure à laquelle vous nous suivez, 100% Yahweh émission Nabino Oyo. Bolandaka toujours actualité chrétienne, Bolandaka toujours pasteur Mardoché Malukanga. Émission à l'élo, tous en a plaisir, makasi à vous présenter pour Nabino. Na site Nabino toujours Congo Dialogue, www.congodialogue.com. Voilà, l'élo Tokoloba, pour un artiste, musicien, moko wazosala, vraiment époque naïe, wazosala. Actualité lelo na musique chrétienne. Et zanani frère Michel Bakenda. Frère Michel Bakenda oyo a zako beta vraiment lelo tout ça un peu analyse to monique depuis frère Michel Bakenda bandi abimisi album naye les dieux de ma vie et zo beta. To remarqué pe ba concert mais les zo beta ma on a Kinshasa. So ki muta za na posa beta concert no mona tika frère Michel Bakenda. Moni mutu musa beti sorti officiel bom naye frère Michel Bakenda. To yebite est-ce que ça succès? To yebite est-ce que ça tant naye? To yebite est-ce que ça nini? Biso l'émission biso 100% Yahweh. Lokola tozaka toujours bato to zo musala ya kokende ko fouiller toujours ba image pona et ko satisfaire bino ba fidèle internaute bozana biso partout dans le monde. Voilà, to kende ki ko fouiller et concert monene Oyo humble serviteur na bino pasteur Mardoché Malukanga ye moko azalaki bongo modérateur ya concert betama ki na Yolo Nord l'esplanade ya église la restauration divine et pa yo pe kambaka apôtre Adolphe Flamand Katukonki. Voilà tout mona ki avenu wana tumbumani etonda ki na batu vraiment et ba célébration les ole kamalamu mais makambu lolenge frère Michel Bakenda et ba ki na ko beta L'amour est une personne qui s'est sacrifiée tout en étant sacrificateur. L'amour est une personne qui m'a désinstallé dans le péché, m'a installé dans la purité. Je t'aime, tu le sais, oh. Ok. Wana, frère Michel, je te prends dans mon cœur. Please. Frère Michel Azoyemba, ba protocole ba bongisi ba pani offrande aux otelema aux oyako offrir offrande na yo et pa ya nzambe. Voilà, je t'aime tu le sais, oh, je te porte dans mon cœur d'amour et mon cœur bouillonne d'amour pour toi, tu es mon papa et je t'aime tu le sais Yahweh. Je te prends dans mon cœur, Yahweh, oh. Et mon cœur bouillant d'amour pour toi. Tu es mon Yassou. Tu m'aimes, je le sais, oh. Tu me portes dans ton cœur d'amour. Et mon cœur bouillant d'amour pour toi. Tu es mon Yassou. Je t'aime, tu le sais, Nzambe Nangai. Je te prends dans mon cœur d'amour. Et mon cœur bouillant d'amour pour toi. Tu es mon yaya. Tu m'aimes, je le sais, Yahweh. Tu me prends dans ton cœur d'amour. Et mon cœur bouillant d'amour pour toi. Tu es mon Yassou, je t'aime, tu le sais. Je t'aime, tu le sais. Je te prends dans mon cœur, Yahweh. Je te prends dans mon cœur. Et mon cœur bouillant d'amour. Et mon cœur bouillant d'amour. Tu es mon yaya. Mon yaya. Je t'aime, tu le sais, oh. Je t'aime, tu le sais. Je te prends dans mon cœur, Yahweh. Je te prends dans mon cœur. Et mon cœur bouillant d'amour. Et mon cœur bouillant d'amour. Tu m'aimes, je le sais, oh. Tu me prends dans ton cœur d'amour. Et mon cœur bouillant d'amour. Tu es mon papa. Je t'aime, tu le sais. Je te prends dans mon cœur, Yahweh.
Et mon cœur bouillant d'amour. Je t'aime, tu le sais. Je t'aime, je te porte dans mon cœur, Yahweh. Et mon cœur bouillant d'amour. Tu es mon Jésus. Tu es mon Jésus. Hésiter t'es n'a conclu. N'a conclu n'a pas. Ya ya. À la vie n'a pas. Et soyo. Sois un balan. Ata comme Lili. Ata comme Lili. Il est là le loyo. Hésipiteo. Hésipibola muda yo. N'a conclu. À la vie n'a pas. Et soyo. Ata comme Lili. Il est là le loyo. Hésipiteo. Yesu n'a conclu. N'a la vie n'a gagné. Yesu yo. Ata comme Lili. Il est là le loyo. Hésipiteo. Kasi elongeza katina ngaye Olongolanga na molongo ya bato ya esheke Opesanga resitele yo na vie Nazwa kanangelo ngate ponga na bundi Kasi elongeza katina ngaye Nakomisa ngate na ditite ngaye Nabitumba lelo peo yo koya ye Firega nyoka ebangisa kangate yo Bonyoka mota kwa zana katinanga Firega nyoka ebangisa kangateo Bonyoka mota kwa zana katinanga Arantini sanga somwa likambona zomo na oro Yende kolo ya bomo inanga Yende ya yalanga Yaweo Yeso yo Ata komo lili Ata komo lili Mile lale loyo Ezi pitié yo Ezi pibola muna yo te Ngoya o Ngoya o Jésus fait pour vivre dans ton jardin d'amour Na kondisona nanga masanzoli nanga te Jésus fait pour vivre dans ton jardin d'amour Na conditionna nanga masanzoli nangate Oyo pesite la kisite kopi mingai Oye nanute zipi vola muna yote Mote marangate mwa vola muna yoe Natongi ya nganda kona presence na yo Na sengo jinga ngana bolingo no ya bo nzambe Pomo sika na yoe sengwa mokili Eza se pamba ya weo Jinganga kolo Jinganga ya we Yongambu ngangambu na kokate Na mesana kozale payo zali Kotika tena kenda mosika na yo Jinganga mona mure Yongambu ngangambu na kokate Jinganga ya we nangayo Jinganga ya we nangayo Nalanga yo kolo Balongoli Yesu vinanga e baby Balongoli Yesu vinanga e samwe Balongoli Yesu bachenga wapie Balongoli Yesu na kokoma nanie Balongoli Yesu na beli liboma Balongoli Yesu na beli liboma Balongoli Yesu na kati bilambao Vinanga e baby Balongoli Yesu vinanga e samwe Balongoli Yesu ba propose nga nanie Azwanga na baba eglise nzambe na bomoi Atambwisi nga monda ntie neti na ndoto Balongoli Yesu vinanga e samwe Ako yako zonga na zamba lokola Davidi Soki balongoli Yesu na komie pava pamba Na yako teba lokola fufu na nzungu Nazanga moto kochanga kata na ndaku
Aya kozika lokola Thompson na kikalumbu Asanga moto kochanga katana ndaku Alongoli Yesu na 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 beli liboma Na baby nangai, ekwa inde langai Na kati bilambao Alongoli Yesu vinungu baby Alongoli Yesu na beli liboma Alongoli Yesu ba propose nga nani Alongoli Yesu ba remplace nani Soki balobi bazongi saralati ya vinangai Nanya kolinganga lokola mwana nzamboyo Zambo ya boko langalati sanga banda shosete Zambe, zambe ya kobete na milolo Zambe, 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 zambe Zambe, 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 zambe Ambe yo samalamu Zambe yo samalamu Conclusion nangelobi Zambe yo samalamu Est-ce que quelqu'un peut pousser un bon cri de joie pour ce Dieu? Yango tolo babolamu na yo Yesu eleki ebele o exagere na bolamu o leki si Yesu o kebisika na zela kite sikana bete la yo milolo milolo oh awe akopi mayote zebona Yesu we oyo zamala mu Yesu nako pima yote zebonanga Yesu we oyo zamalamu bonanga Yesu nanga yo nanga yo nanga yo beta mololo wana bien beta ngo bien voilà bolamu eleki ebele eleki ebele bolamu eleki ebele Le kebele nas initiative kotanga bola muna zambeo moko sima mosusu na vina ngai kasi nakokiteo pole kebele nas initiative kotanga bola muna zambeo moko sima mosusu na vina ngai nayo kimoto pasi paske le kebele bola mongo kebele bola mongo kebele bola mwanzambe kebele bola mwanzambe Solo se combate la caída
Kota yon son ambara mokoye Ekebele Kona na fi nangaye Ekebele Oza papa nangaye Ekebele Oza yaya nangaye Ekebele Yodole sakangaye Ekebele Yodolati sakangaye Ekebele Yodoboko lakangaye Ekebele Yode yon son ambaye Ekebele Nasaka sinini kayoyo Nasaka sinini Nasaka sinini kayoyo Nasaka sinini kayo Nasaka sinini kayo Nasaka sinini Na yembi neti na yembi Nasaka sinini kayo Nasaka sinini Nasaka sinini Nasaka sinini kayo Nasaka sinini Na betata mololo Nasaka sinini kayo Nasaka sinini Nasoka yote Nasaka sinini Soki wemi makasi tena kati Nasaka sini Nasaka sini Nasaka sini ni ngayo yo Ngayo yo ngayo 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 Nasaka sini Nasaka sini ni ngayo yo Nasaka sini Nasaka sini ni Nasaka sini ni ngayo yo Nasaka sini Nabeta umololo atengeni Nasaka sini Bona me kamati me fi bochet Inde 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 Tambola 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 salama pa salama pa Kusa na talibo so sana pa salama Inde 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 Makale pae Balafo Makale pae Par la foi, Kasi Bonga na yo. Par la foi, Komata millionnaire. Par la foi, Pesa Mbongo Adote. Par la foi, Tomanda Kuna Gombe. Par la foi, Kasi Bonga na yo. Par la foi, Kasi Bonga na yo. Par la foi, Inde Inde. Beta Mulolo Mulolo. Obongi selinga fi yeswe Obongi selinga kolo sikangaye sikangaye haye biseyo makambo Hey Sigi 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 Kabari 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 sasa Bakangi yote Bapekisi yote Kasibina gasye Yende kovine, Hosana reza, yaya langa bine, Hosana reza, yaya bine, Hosana reza, akanga yote, Hosana reza, yaya langa bine, Hosana reza, yaya langa bine, Hosana reza. Suku suku drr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 r
Alors
bolamu. Bandela lisusue. Je t'en supplie. Pesanga Samuel. Nazora binote bosiliki. Yahweh na lelipe mingi na vi. Sala quelque chose Yahweh. Alanga bolamu Katalika mboyo yo Ai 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 Simba na mtu simba mtu mtu kaka mtu Loba ai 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 Bose kangana numba ngumba nguteo Mala mususu yesu akoleka nanzela nangai Likambo ezo umela po yesu alekina nuteo Ngana kobika nanga Nalolenga bonsambe Emeka silikambo teso kina kotina maite kasi Yanga miraklenza yako kawuka Pona zashwa ya zambe Kotina maiteo Yanga mirakleza ya boka uka Bona zashwa ya zambe Ai Bose kangana numba ngumba nguteo Mbala mosusu yesu akoleka na venina biso Bazolo bana yomela milangi pukwa kise Kise so kilibumu waneza na mapasa na kati Kise so kiyondo kolongo la sonya libota na yo Kise o, kise, policier kise so kionde generale ya lobby, policier kise, kise o, kise so kionde premier ministre ya lobby, kise o, kise, kise so kionde kobala roi ya maroke ya lobby, kise o, Ici, ce qui en est député à Katenabino demain, aujourd'hui peut-être demain. Qui c'est ce qui en est? Et c'est la famille Nabino. Qui c'est? Oh, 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 oh. C'est quand on a un bangou bangou théo. Madame Soussou, y'a soit collé qu'on a côté Nangaye. Kambo ezo umela poye sole kina nuteo Nana kobika nanga Nalolenga bozambe Emeka silikambo teso kina koti na maiteo Yanga mirakleza ya koka ukapona zashwa ya zambe Kasi ya watokuta Azora ote, komasa Chilumba ilokolato kutani Kutani na lobi lokola bashega victoire ozawa nzoya kote chilumba ilokola tomona ni ale sala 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 quelque chose sala quelque chose zamba lola zamba lola sala quelque Kolo sembo la lo boko Sembo la lo boko Samba lola e Samba lola sembo la lo boko Yawe pusana pembeni e Pusana pembeni Samba lola e Samba lola pusana pembeni Eta mulolo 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 Ah tika yesu atoko Tika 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 yesu atoko Tika, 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 tika
Venez devant, venez devant. Keba na singapé. Ebe koko banga tse. Ah. Foto go senga tse. Foto go senga tse. Bana yolobo banga tse. Foto go senga tse. Foto go senga tse. Yako banga tse. Yako banga tse. Foto go senga tse. Na lokolo, na lokolo. Si, si, si. Boko banda na sanfo. Na sanfo. Na sanfo. Hey, hey. Boko suka na million. Na million, na million. Boko banda na mwana moko. Na mwana moko. Na mwana moko. Boko bota. Tribu de Jida. De Jida, de Jida. Boko banda na fiancée. Na fiancée, na fiancée. Boko kota. Dava libala. Hey, libala, libala. Boko banda na fiancée. Na fiancée, na fiancée. Boko kota. Dava libala. Hey, libala, libala. Boko banda na ndaku moko. Nadaku moko, nadaku moko. Boko tonga banda ku ebele, ebele, ebele. Boko banda na sanfo. Hey, na sanfo, na sanfo. Hey, hey. Boko suka na million. Na million. Seli batere, ya bali bale. Wow, kabari, kabari. Sele go tonto, sele go tonto, sele go tonto. Sele go tonto, saba onto, saba onto, saba onto. Mama ye, boya nga mapasa. Wow, kabari. Tozonga bandaku kulune za lakatie tozonga bandaku ba mama bozonga bandaku bane kodime demain c'est l'école allez rentrer à la maison allez-y dormir allez-y boire du thé bozonga bandaku namoni tokatia we namoni lokola baboyi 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 boko banda na sanfo na sanfo na sanfo yeye boko suka na million na million na million boko banda na mwana moko na mwana moko na mwana moko boko bota tribu de jida de jida de jida boko banda na fiancée na fiancée na fiancée boko kota na kwalibala Célibataire, Yamali Bale, oh, Kabarika, Zego Toto, Zego Tete, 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 Zego Toto, A musicien, Boyaman Zonzik, oh, Risa, Zego Toto, Zego Tete, Zego Toto, Zego Toto, Zego Toto, Zego Tete. Ma jeunesse, voya mama ba. Wow, kabari, tete, tete go toto, tete go tete, tete go toto, tete go tete, tete go toto. Give me money, yes way. Give me money. Tokomi pratiquement na fin ya émission na biso 100% Yahweh ya moko ya lelo tika to pisa ta merci mingi na bandeko bozalaki ebele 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 vraiment
nakulanda émission oyo na mukula lelo na bosa na te bandeko nso ba soutenir ka pasteur Mardoché o ba encourager ka pasteur Mardoché eza malabu mingi Martha Kilola ozwa na biso depuis Suisse en tout cas to pesi bambote yo na famille na mobimba na bosa nite Sephora Umba mavungu ozwa na biso na Gand na Bruxelles voilà to pesi mote na mamite ko na Paris na bosa nite Nokoroy de Bruxelles Nokoroy de Bruxelles, émission à Binouyango, et vous continuez toujours, vous savourez, bah, émission 100% à vous, et puis vous avez un Congo dialogue, vraiment. Dans le balaba, oh, la nimba, vous continuez à s'abonner, parce que dans le Congo dialogue, vous recevez toute diversité, il y a ma camobélé. Je dis un grand merci à l'équipe technique, au Basunga qui vraiment, une de bâti réalisation, il y a ingénieur fils Nzapi. La bosse n'est équipe Nyonso Mardoché et Dorian Isamba. La bosse n'est Noble. La bosse n'est pas tout. Au Penza ya Congo dialogue. Pour Nalilo, tout le bacaki. La foi vient de ce qu'on entend. Ce qu'on entend, c'est la parole de l'Éternel.